nga na muyaka te na muta mukuse te na chat entier na katikati mutu te. Est-ce que maman a tenu yango répondre là? Kasi moi fona soirée fona muyaka te na muluba na mukongo bino ndo ko lisa tribal afinga nga sexe maman nanga moi c'est moulayi moi c'est le kolo moulayi moi c'est le kolo moulayi en tout cas Sarato la tika oh yebe moi ça star ya diego minute yemba nini amuswamba ale sheki ala nani muswamba nini ngolo bani mutasuka te mutazwaka te ayemba nini ya on va permettre de Diego Milito, c'est un bon chanteur. Mayemba c'est quoi nini moi si na ene mo on peut pas que yemo ça ba star yo ngabe mo ça star so ni mo ça ba présence so ni les chèques mo so ma joie le shop ande tinga bonaza camera no te na muninga na hote na masa no te na tambola na hote fonda ka ba Afrique kuna ko to fanda ba Afrique d'ici no ko fanda ko to kemba ko tali kemba no kuna Karine Mokonzi oui Karine Mokonzi amasa na hote yo za ki danseuse na ye na kati ya équipe nationale yo za so Karine no yemba yo zo bina si yo na leke chute potika ba bêtise ba artiste blé ba boara na ba komba ba po muninga zo bala yo ba bala hote maman ba bala hote mbali mo ka senta yo tsa ozemi apesa so be mbonga billet o ya Afrique d'ici tika des amuninga ke akenda poto loba vérité pour vérité kangolaka. Salut le monde, bonjour, bonsoir, ça dépend R Bozolanda Bisso. C'est votre humble serviteur, Jerry Kobetox D57 de la presse. Au bal ali tutu, Yamboumana Zolo. Et l'ongimabe à Tcharabatuma à l'aise d'internet ou aïe lisusu na numéro ya Sika. Émission Loba Vérité. Loba Vérité, tous en a posta ya moto to yambi alobaka ka vérité. Soka Kosibiso, to boko découvrir qu'il y a Kosibiso. Merci beaucoup na abonné tout ya Feza TV RDC. Bon continuer à s'abonner et là comme on a koyebisa bino so ko zu vidéo na WhatsApp na Facebook pesa moninga ayo ka Jerry Kobetox salobini ko za la égoïste été partager et puis commenter et ça la bien makasi na pesi maman Bella Dinganga maman sociale depuis Londres bambo tebele et puis bana membre nyonso ya Feza TV RDC maman Titi la source maman na pesi bambo tebele na pesi sponsor officiel émission nga Andy Malula mwana ya papa cardinal Malula bambo tebele Brinette Malula là où repose le cœur du chef bambo tenao depuis États-Unis. Aujourd'hui j'ai l'honneur de recevoir moi na moi simoko azoluka ba problème trop bisika no sozo kende éléphant de la presse mawete ya biso moko bomona ke trop na vie na ye Noël Ngiama Makanda we ranson bomona ke trop na la zamba mais akimaki la zamba moi muke akendaki epai ya Ibrator lokola pe lukela ki ba problème bakangaki ye bina fila kangisa ki ye na ebité alongwe pa Ibrator lelo to komi to ko découvrir que a komi sous pa ya Materazi on a toujours éléphant de la presse toko solana epe makambu ya libala ya Karine Mokonzi boti problème bato bako finga Jael Show to yebaki ki aza pembeni ya Karine Mokonzi mais lelo yo abalukeli Karine Mokonzi toko solana yango Sarato la oyo azo finga lelo nana ketchup bafana mwasi ya Fally Ipupa le king azo démarrer na télévision lobby ke bango nyonso surtout baza basi ya bastar likanisi ya éléphant de la presse ezanini par rapport à makambwana tokosolola on a plateau ndeko na ngaso tozali loba moko na pesa déjà Vanessa Mawete éléphant de la presse bonjour Jerry Kobetox mobile ali tutu bonjour à la fin nanga tout bolingara Vanessa Mawete autrement d'éléphant de la presse congolaise moi ça zanga mukwa partout musuna musuni mais oui mon état la musuni na tolo partout là moi na tolo moi ça zanga mukwa partout musuna musuni merci beaucoup na ba partenaire nanga bolinganga merci na ba fan surtout ba fan nanga ba fan nanga bolinganga vraiment mingi oh bo finganga te na ba commentaire oh bo sanga ka donc félicitations merci beaucoup na linga binu ya trop ba réponse ça yo ba question ça yo ba réponse ça je suis là Vanessa les fans de la presse to bio trop maison mère oui ba to mettre aux informations to yoki ke ba bengani na maison mère pour ko bundele ki moi moi mon bolingi mangamba ko bunda ya Noël azaka trop très doux au kabilo kwa bongote mo bakati répétition tikicha cha Vanessa zo bunda vraiment ba bengani na la zamba est-ce que c'est vrai
Bonjour, Nabi Boss, le roi de la forêt, papa formidable, mobile assis de jument pata, maman wa foutu la mbongo à classe, maman wa tangi sanga, moutako kabelo mbongo, mais soit foutu la classe, et ça les gamme. Vidéo to bomba moi. Oh, ouais, obi mama lobi. Foutu la mbongo à classe. On a le bango na les parents s'envolent, les vidéos restent. C'est ça. Internet et églises. YouTube et tikalaga, c'est ça na lo bana aussi de jument pata, maman pasteur, oh ya tangi sanga na lycée bolingani. Pona zwa diplôme d'état. Nga, à la famille na ngate, papa na ngate, maman na ngate, juste nga na fanatique à musique à maison mère. À Monique petit, oh, il y a déjà la zamba. Mais ce qu'on a dit, la zamba na uniforme. Un niveau, oui. Et puis, vous avez miné. Oh, on a eu ça. On va mettre Nijo, on va mettre Nancy, on va mettre sauter la Nengasima. On va faire ça. Preuve en est que Nena Zaboé. Pour les lots, on a YouTube, on a Simba, micro, c'est grâce à Bibos, le roi de la forêt. Papa formidable. Ceux qui étaient mais racontent YouTube, ce qu'on va bien dans la zamba pour. On va bien dans la zamba pour date TK et ni nani chocolat zoa ngoko ko le loko na ngoko beta masolage ya la zamba te pona finga chocolat. Ba benga na bisoté. Ba benga na bino na lingala bolongwa. Non. C'était quoi? C'était quoi? Et ça qui a le place aligné à sa place na ye. Aligné que la Bibos, le roi de la forêt. À mon ikete, mon ibat sou ba qui monté à ma bé ayi kaka wera na mbongo ebele donc après si primo makasi po wera suma wera bet moi wera asa blanca wera timba koleka timberla na bisa vi ona za mystique on a ça wera telika timba koleka timberla wera timberla na bisa ada bato ba nyanga la jamais tolongwa mais to moi biso be na 14 rien na to kebetana sika moi bien classe VIP on est à l'aise to benga ba wera ba ko benga na ngate ngamoronde nga famille a wera na ngato ma déjà le rôle la famille makasi bino tu bolo baka bongo on a ba musicien nga sa test na ndaku o nga na za mwana bino tu bolo baka on a ndente on a ba musicien nga na za fanatique nga na za fanatique ya wera son no ya wenge musique maison mais na za fanatique ya wera oui na so no ya wenge musique mais ya wera son donc nga na bo so na comme pas faire partie na koma musoko soki na pas wera na koma ngiama oui je te dis soko pas partie soko ba nani musoko koma Vanessa musoko so na pas wera na koma ngiama na vane mu parce que comment il y a l'éléphant de la presse c'est qui so yebi c'est wera son c'est wera son babengani yote babengani ngate ngai ndete maka mikolo yo faut qu'on soutenir l'artiste au Baïsika ouais quand on a besoin de permission éléphant de la presse que nous soutenir Charlie Materazzi le king abi mikolo yende makambu yende inisa na ngai na zuka s'il te plaît plateau ça ngai toyokana nga très sensible na polémique vraiment au lobby ouais quand on a pesa ki yo permission est-ce que bige Materazzi azanani aza koko ya wera son mais est-ce que ça aura bien en fabrication pour moi boto si so da wera ndimelo ka bonga na salango likona ngo c'est que respect donc yo qui na ko soutenir na soutenir artiste nior sur mboko nanga na finga ka artiste comédien te na finga ka artiste musicien te tika lo babongo po tozo kota kana makambo ba uta okangwa ose bosenga ba pardon na vidéo yo mona nga sele vidéo si ça na wana toke malema si ça chéri Cobertos si ça na wana si ça na wana babengani yote ya mystique babengani ngate ezaka kenda sa pemeni artiste moko jeune talent oya abani carrière ne sika to soutenir ye kana na soutenir artiste nyonso ya mboka po eza musala nanga donc ceux qui chéri Cobertos osali mouvement na o mona na yona. Voilà, merci beaucoup. Ma réponse à éléphant de la presse, les autres ça ouais, il faut la vérité. Sera le but vérité ndeko ça la bien. Merci beaucoup na Francis Tio Moulouba cher. Pas autant qu'il perdre moi na naie. Oh, à couvrir la guerre. Mes condoléances, mes condoléances vraiment, on est Francis Moulouba cher et puis Zola de la Cruz ma meilleure chemise. Bambote na belé parce qu'elle a bien encore ma meilleure chemise. Ntswaka yo kana va faire rigolo na ma meilleure chemise. Vanessa et là, on a bêta qui a est-ce que c'est vrai, Lélo, Vanessa, éléphant de la presse, aux autres travailler na Materazzi et ça quand foutayo attaché les presses tous les arabes les amis d'Ibrator les amis de Weranson bino le loba la base internet bazo teni bino reggae bozo fingi sa musala makasi monsieur so ba ok écoute bino bo lambe la artiste ko o ba kutina liputa na tolo na ndako artiste ok yaki osala émission est-ce que ça ka bo signer contrat tous ezalonga na munoko bongo vraiment
makambo oyo c'est un peu passé quand de mots sur le bon mona okeno sala musala na yo bakuto na liputa ntolo quand bazalia oui bazako base belé bauti bena systématique na leader mo musuku te basaki accident na ina de plique basaki accident mais journaliste otangi kombo basali accident te na fula ete na tana te otangi kombo basali accident de plique dans lobby boy ndeti nga chez Materazzi voilà les cas nous a bien chez Materazzi Charlie quand je suis là de signer contrat nana papa nanga ceux qui n'aiment que oui ceux qui n'aiment que autour nanga question na attaché de presse oui ngulika de maman na loba mais ngana vous ala kuna ba nani Moïse de la presse Moïse ba benga na songi bina fula ko motinda aya kozwa mama Moïse de la presse ba benga ne pas Materazzi Materazzi benga ni ngana na change à presse nga kuna ouais pas Materazzi c'est faut na côté la rep na soit vérification pour ça loba vérité oui loba vérité on a ba nonga la za attaché de presse ya Materazzi Charlie quand je suis engagé la fin du mois ba futa nga mbongo preuve aneke asomela nga mutu kabino mo boyebi ba il y a taxe et on entend la mutu kandeni ya nga tsanga ya nga nga luka vina nga fona futa ndaku fona futa ba parents nga ndaku na ko sa tabache te ba mona nga na tambola te non oui absolument match audio ça loba vérité ça match audio lobby mardi oui, on a répété au monde a mutu on peut s'en rendez-vous tenga fona bimelo brisque d'accord merci beaucoup tu répéteras jeudi na mardi on est là vraiment Charlie Materazzi na bandal na tricana côté tricana wana comme il y a kingakati comme on comme kingakati place kingakati za kuna et pas Patrick Moulele merci beaucoup à les King balobi vraiment Charlie Materazzi mon amour respect a ko respecter ba grand vraiment voilà to kotana likambo yo bino bana basi lelo bobengisa biso ba chronifoite est-ce que barango so babenga biso chronifoite eza pona bino bana basi mais lelo kotala ndeko na yo Jaël Show akomi ko finga Karine Mokonzi par rapport ya libala Karine Mokonzi lelo yo zo sala analyse lelo amuswamba ale sheki ala nani muswamba neli ngolo bani mutasuka te mutazwaka te les chèques muswamba Jaël Show pande tinga bonaza kamara note na muninga na hote na masa note na tambola na hote fonda kana ba Afrique kuna ko to fanda ba Afrique du Sud no kuna fanda ko to kemba ko tali kemba no kuna Karine Mokonzi oui Karine Mokonzi amasa na hote yo zaki danseuse na ye na kati ya équipe nationale yo zaki so Karine no yemba yo zo bina si yo na les ketchut les ketchut que je sali na lobi boy botika ba bêtise ba artiste blé ba boara na ba komba ba po muninga zo bala yo ba la hote maman baba la hote mbali mora senta yo tsa ozemi apesa so be mbonga billet oya Afrique du Sud tika des amuninga ke akenda poto Karine na poto Marie-Bino tout bona ba 4 saisons de bolo on dirait il paraîtrait na habité Karine ande mona hote ah ya tika oya Belgique eleki Karine Mokonzi mami so yoko talo ko mona obozolo bela Karine Mokonzi selon les informations ba bi Karine asokoli sorti ba dessous na ye ba bilamba na ye asimisa ba tout ya musala mais lelo ozaka na kana na bobongisa on a trouvé na kanda Karine te mami de moi na trouvé na kanda na été Karine na masasa to sola bien to zala bien na nga kene poto na nga voyager na ye tu as voyagé pour ça na bino bien bien na vidéo c'est la kanda molobi par contre la vidéo sur tala na trouvé finga Karine te siko na bato bazongi et ba luki bazongi équipe nationale ba sengi ba pardon malgré ba chinois ba boyi bana membre ba boyi pona yo ndeti ngambo ayo boko moboya ndeti ongana boya ko ngana na bonani mona membre nani oba défenseur dans la société on va charge ngana lobela Karine nga Karine la baronne na ndenge ngamona fona te mona fona boy so ba boyi pardon nani poani yana ndeko na biso le René Abir te baboyi pardonner makasi Abir baboyi pardonner na titre ba chinois Abir ndenga zamoni Abir ndenga na loba moninga za na choc ba uti ko balele mwasi ne na mutu mususu bino bako pardonner te vraiment quand tu es pour ce qui ndenga za na yoka ki akomi pede akomi na Adam Sulzolo na éviter ce qui otanga bakoma bato les propos tennis na ngage qui invité na nga yo banga ni to ba vérité ba vérité mais propos na yo ya yo banga ni o banga mamubo continue ya ngana kota da ba boloko na yebi ke bina fila kangisa ka yo to ya pe wana René Abir boboyi ko limbise René Abir to limbise de jamais si on a limbise facilement fifi siwa monisco fifi siwa bo limbisi au public on a ba page siwa sala le côté siwa sala le côté ezaka ke amoto la bino RTG
gare centrale. Mami, c'était quoi? On dit Karine Mokonzi. Est-ce que Bino, Boebi, Maramona, tes fidèles téléspectateurs, non expliqué Bino. C'était quoi? On dit Karine Mokonzi, a commencé à critiquer, à cracher vers le King Fali Poupa. Il fallait ce qui est plus mobile. Ce qui est publicité. Et les karaté. Les Karine n'a pas eu la qu'on a plus mobile à Rolingan, une chaîne à Essanini et Talama. Pour les lots, t'es tout vérité. Les lots peuvent mettre des machines de lobby et soit qui a. La fois il y a la bibos de roi de la forêt pas festival. Et soit qui a. Pour aller gare centrale RTG, Natalia logique. Donc il y a un plus mobile au Bagité, Karine Mokonzi, Lucas Moussou, Osa Souté. Karine a l'homme on a biso Saratola. Il peut l'immiscer. Saratola, ce qu'on est, yo peut nous moquer, on est pas ma bé. Saratola, l'immiscer pas pour y pas solo ce qu'on a Karine. Il y a comme ça, Karine a l'immiscer. Il y a mon candidat dans le balou, bon, par rapport, il y a des critiquer moi ça fallait pour. T'es on est ma bé. Pour ce que biso artiste, eh ya ya. Yo banga nous ma mouté Saratola. Toi pas ça minene, mi pesa respect. Mi pesa non respect. Vous avez nani? Pas ça minene, t'es ya ya. Yo na ye. Ah mon nene na mon nene. Pe mundo ngape mundo. Différence il y a ça moi ça il y a star. Différence c'est moi. Ngamba na ye banité. Bon na kolinga bete mobala yeba na te pose risque na vie. Ah mozaka na mobala yeba na utakufa. Yo ba molo mo na za na yote. Mobala baba ki bo wela soki na siwa wana. Nani yongo? Cheke marginal. Cheke marginal. Moni yomo tangi komone. Maman, il y a un de l'ondaku, chaka lojaka bien, baba ni maman. Oh, te wana vie nanga. Afutela, mo so yo no sabe, yo ko futela nganda do so na possibilité, yo ko futela nganda te. C'est loco. C'est loco, c'est loco. Ero na sairo. Ya. Continue no makambo loba. Wana za matumoli. C'est bien na wote. Je recommence. Obi que sonne bebe ngana na plateau note. Non. Na betio chuki na simi place obelaka. Continue makambo ya Saratola. Si wa critiquer. Si wa ngalo to wela mobali. Mais bima bongo, ça m'a rappelé les cas dans mon bima bongo. Bima bongo. Couleur na ngate. Voilà. Saratola zo finga moi ça les king. Nana quelque ba fana. Et courage te signe nza. Bon, c'est la vie hein. Nana quelque ba fana. Maman Mokonzi, moi c'est Moulaï, moi c'est le Kolo Moulaï. Moi c'est le Kolo Moulaï, en tout cas, Saratola Tika, oh moi ça star. Yaya, Diego Milito Ayemba Nini. Ayemba Nini, Yaya. Non, permettre de Diego Milito, c'est un bon chanteur. Mayemba c'est pas Nini. Moi si na ene mo. On peut pas que moi ça star. On a moi ça star, c'est moi ça présence, c'est ni. Diego Milito n'a fallu dans le niveau. Pour na minute nani fali aleki no héritier on a dit boss ya mobali na yo olobi olobi fali aleki héritier watanabe on a dit nani boss ya ex boss ya Diego Milito that's ton niveau ya muso sera fali fallait muninga na ote voilà to soki sika wa mais yo zo lobela Karine mais ke ba ndingo zo côté la pe fali ba ko benga no yo fali na mami da ba yo kana bango c'est bon ngana bango ngana yo kana bango mami muto to loba ke fali na 25 ba ndo defa bilamba innocent na minute so ma bilamba otani vidéo te yo kana lobano ngana za engagé par Karine te na engagé par Karine te si je défends Karine na TV et ça me supporte ça là bien na masasa donc ce qui y a fini fali ngana ko finga fali te fala ni muta niveau na ngate voilà ta la caméra to si c'est mission ta les émission place to suki saka ta la caméra répondre ngaka par vrai ou faux fali pour batelema na couloir pour na causer la icône oyo fallait innocent memelaye ba kutane ba ça la relation vrai ou faux faux. C'est faux? Oui. Comment tu es en Syrie? Comment fallait roter ma couleur pour que moi muke mutambo kawana azambanga mulai azam likomuke lokola badroom akakon ba baguette oui no finge ma ngana finga tango ya mbenga ofoyo fo satana na nyoso ponga muta buta na ko be mbata na betio ngana plateau mais oui je suis comme ça ngana bongo na ça na esprit wenge na zanka na mona wenge biso wenge kana na brutal oui o te na moi si bena na moi si na zongi na zongi
Maramba le bien aussi. À cause il fallait un niveau de fallait qu'on zélé série hier on fallait zélé fallait déjà y ma coco fungola fallait déjà sur ces droits chemin ya fallait déjà on a fallu bino voilà merci beaucoup là c'était éléphant de la presse Mawete et Abisso Moko vraiment émission oyo boteni biso pena rigueur parce que tokenda nango kaka boye oyo lobami awa lobami éléphant de la presse mon ayo clé bat ba kanga par rapport à passage dans une émission loba vérité oko ebisa bandeko nini et puis na moi ba salam na ona bato balingaka. Merci beaucoup d'avoir abonné à Bisso tout hein baba kuto tout bolinga Bisso na mulu bate Bisso kena bon na linga bino mingi bino bolinga ngai vraiment merci beaucoup na boutique Frata Mode d'Adulu Combo na Lyon wana vraiment balobi riz d'envers hein bokeka wana boso ma blouse bien ba borsalino bien ma munio ça bien merci beaucoup à toi balobi si déjà ma pata maman pasteur mutafuta nga classe mutako tangisa o mais oya kabelo donc vraiment merci beaucoup à Motema. Merci beaucoup à toi Babi Gelor Bukaka Guada hein Babi Koto Motema nanyo e fan na Motema nanga hein je t'aime le bien aux la mobilité te ngamba na ngai bante bokasi yo no boaki oh wande on nga continue no bambote Motema ndeko Motema Motema merci beaucoup à maman Botanga Olga Mawete Babi Mawete Pululu bambote na pepe de moi Mawete Pululu Gelor Kuta gradi Kuta à ma famille Tunza ma famille Mawete na ngabilo trop quand de boy sanga na sala moi hein différence hein non finga souté voilà moi lo moi souke elingai bobongisa na bina filé yenga na muyaka te na muta mukusa te na chat entier na katikati ya mutu te est-ce que maman a tenu yango répondre nga kasi moi fona soane fona mamuyaka te na muluba na mukongo bino ndo ko lisa tribal afinga nga sexe maman nanga qu'est-ce qu'au niveau conseil na opesa ka bosa musala botika makambo ya kofinga na kana ba musique yemona mokonzi nango te na finga ba musicien merci beaucoup to komi na suka émission na bino loba vérité présenté par votre humble serviteur Jerry Kobetox 207 de la presse invité spécial invité principal na zagi na ye éléphant de la presse Mawete na biso moko boki o alobi propos tenu et engagé kaka ye o pe Jerry Kobetox alobi makambo ya mufunge mukamate mukwata ezalate merci beaucoup na babonné sur Facebook TV RDC bon continuer ko s'abonner Mama Titi la source na beta 7 mabela dinganga yebisa zona de la Cruz ata la pe kotoyo merci beaucoup Karsini nzambi nanga Karsini na mona ekala Karsini voilà merci beaucoup na batu tout bolandi biso botika la toujours na confiance ya Jerry Kobetox soki nzamba zongi te to kosala bino toujours mosala ya sika check